Noël na bino nyonso balandi ya po Congo Mag bozalaka toujours rebelé na kati ya avion et information to matali susu elongo na bino. Azela makikuna na ngambo ya Kasai, président de la République Félix Antoine Tshisekedi ya kitaki mokolo ya lelo ayambama ki lokola mwana Yesu azalaki bongo elongo na molonga na ye mama Denise Nyakeru. Bolanda ba detail Patricia Mananga. Azela Kilokola bozongi ya Yesu mwana nzambe nani Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président ya République démocratique du Congo awa na Mbujimayi na Kasai wezali ville natale na ye ba réservé la ki e akei moko chaleureux awa na bonzola esika ezwami église catholique ya munene awa na Mbujimayi arrivé à 16h bakwanga bakendeki koyamba premier citoyen ya République démocratique du Congo na aéroport ya Bipemba pona ko acheminer makolo makolo ti esika balengela ki pona koyamba ye o simba ke tangu chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi azwa ki maloba a solo la ki na population ya Mbujimayi entre kindeko c'est-à-dire na monoko ya mboka na chiluba bajibu akumpa la Je nous sois pas, je nous couvre la bien songe. Bien songe. Il y a Majilou Manena à Touboubabetamou 2017. Majilou, à leader Ouetou. Oudou Moutou Kengela. Mutu wange na vita itu dibati muna lelwewe. Bipai wapi, atalise ki reconnaissance na ndenge population ya kwen oyo, bayamba kiye maboko polele na boya lobi ke, azali ko ignore soko mokete, ba difficulté oyo nyonso bazali na yango, loko la nalikambo etali nzela, mayi, elektricité pe bongo na bongo, komanda suprême, ala ki bongo, Ko relancer miba o ekufa kala boyebe ke miba ezalaki parmi biloko ezalaki ko sunga population ya Mbujimayi po ba survivre ko bongisa banzela po yango nde ezali parmi biloko oyo ezali ko zongisa Mbujimayi sima a rappeler bango pe ke Mbujimayi pe ekozwa projet ti lejelu bako bongisa banzela pona kaka ko désenclavé ville oyo a profiter ki na occasion oyo pona ko senga population oyo dodo kolo c'est-à-dire pardon nenge bakanisa ke ye abosana ki bango na boya sengi na bango lisusu bape sa ye chance na 2023 po e permettre ye a résoudre ba souci na bango nyonso boye ba ke Félix Antoine Tshisekedi président ya République démocratique du Congo a ko fete Noël awa na Mbujimayi moment po na ye ya ko consolider lisusu familiarité na ba oya ye surtout après liwa ya Kondo Etienne Tshisekedi message ezalaki capté pa ya population oyo surtout que président a ko fete na bango ba fête papa ye nzale sili Kamion moko esali accident monene na nzela ya Matadi mokolo ya lelo na village ya Kimpika population atali fete eza mokolo ya lobi a sauvé nano moto te a weleli nano barami ya mpio di talaka ka deja Noël pe na bonane Remorque oyo bozali komo na ezali ya société FC Congo e utaki nde na ville ya Matadi na province ya Congo Central na kati na yango Ezalaki na ba produit surgelé, c'est-à-dire bongeti ya bambolongo ya 20 plus. Tangwe komaki na village Kipika pembeni pembeni ya Kasangulu. Grand carré baluka na mabele, wo. Tuebite soki amonaki nini, eloko pesa ki kakoya, ebika ka chauffeur. Boeba ke ekoze 3 blessés graves selon témoignage ya batu oyo bazaki sur place. Kasi po na ba villageois ya Kimpika Ezalaki nde kembo, Nzambe akweseli bango man, ndenge akwesela kaba na Israel na desert. Ba bengana na lombango penza, benu kwisa malwe, benu kwisa malwe. Ba bima na lombango, sima zongisa. Piyaji, ibandi ndenge kaka bozali komona. Oyo kutu, bien moto na pointe, azu premier carton aya depose, tanga azu kaka yami bana lobi mwana mwana, bendana donk, moto demare tout la mousia, Zaza. Batu misusu,
Bazui ba deux à trois cartons ya mbolongo kaka awa et zalaki nango ko kipete papa mama tope mwana wele lande ozwa par na yo kasi tango mbila ekwesi ulelie retard mbila retard ndeki meki kokota mwanda mboka si jeune oyo de cartons azwa ki ekoki ete aye lususu azo tala tala position ya mbila on dirait kaka pukwa monima pan armoire. Bondi Milangai, n'est-ce pas si y a 20 minutes y a pamba, ba villageois qui m'pika ba piller la moitié y a marchandise y a moutouka oyo. To bandi que ba fête y a fin d'année et bongeli ba villageois oyo, po degré y a poisson ko liama, y a ko tumba, y a ko kalinga, y a ko ita. Ba misuso pe basu ba karte belé, donc commerce à vivre frère bandi. Yango to tounie, et bon, on s'en qui est qui ma poisson chenchar, au gouvernement, il a kaki ma kinoa. Donc, ma kinoa, ma fête l'ingéle gana minelo, ma villageois qui m'pique en dé, ma lingéle va bénéficier. Donc, bouifoui na bouifoui. Eh, Congo, to gomo na makam. So ki mvula enoki na kati ya zando ekoma kop, botala, ndenge nini population zwa kamosala, pona kosoko na makolo, o futi quelque chose. Après la pluie vient le bon temps d'engue baloba na lopoto Kasinaville province ya Kinshasa ezalaka na milelo na ngambu ya bakinwa kota la lolenge badega na bosoto oyo mvula ememaka na ville province ya Kinshasa pambate bisika nyonso ekoma ka venda veut dire salité na ndenge ya kosakana te kutu edelisaka bakinwa pambate ebomelaka bango ba rendez-vous pe ba cop na bango njoka esika batu bazali kolela kasi batu mususu basepelaka na bango mvula yebeta ezalika ya ba mama oyo bozali komona na bilili bango soki mvula enoki ezalaka nde bona ne pona bango pambate batu nyonso oyo bayaka kosala basha na zando monene soki makolo ekomi bango salite na suka na yango bayaka nde epai na bango pona kosukola makolo botala ndenge batandami awa neti kaka batu bazali na marchandise ya koteka nzoka nde bazali na bango kaka kozela bakilian mpo basukola bango makolo botala neti mama oyo ye azali kobelela ndenge kaka bamama ya tombola babelelaka botala neti awa ndenge bazali kosukola bakilian na bango makolo neti kaka batu batangela yango kelasi nzoka nde ezali na yango kaka kisherche nde ezali kosalisa bango boye awa bondimela ngai na suka ya filme bandeko batangaka mbadi vedi moi eloko ya bien ebimaka awa pona kosunga bango na mabota na bango na mikro apo Kongo mag boka communication ya liboso tokolo ba ete note ezana mboka poza en crise ya liboso pe ya mibale passe le kimi na mboka par rapport ya remise autre présente aux aïna ya liboso na autre commune ya lelo passe ezali na place ya geno iba na sokola ya tabatu makolo azola ya tabamu kena ya Baloba mabuka na dayapo na ville province ya Kinshasa soki olali nzala seke yo mokonde olingi na yo olala nzala oyo vraiment ete ya bino batu botelemaka na koya mpona kosenga senga bokomisa batu nyonso ba grand prêtre tala exemple ya kolanda yango oyo kasi na ngambo ya bakonzi soki bandeko bazali kosala boye ezali mpona kozanga misala ekozala malamu soki bokreye misala enfin ke bakinwa bazala okipe avançons seulement po lobi ekoleka lelo population pe atikala kisima te na ngambo na ekotala ba festivité oyo ya Noël pe ya bonne année ba réagir makambo esimba te papa tolela bien que l'équipe passe et l'équipe de vidéo tosuka wapi fachi tondo kate ata na tango ya kaide ya kabila ezalaki boyote kote ke zande bami bana bisa baza sala na nipa kabila tikaka mboka boyote fachi futa batu pe bakamani wa yako vivre lelo le 21 mai rien ne marche. Pardon, ma foute un peu partout, ma mère est sur mon sol à mon ouest, ma n'a pas collé à ni papa.
Comment na vitel kamere nenge azwa ki liberté provisoire? Sami Jamal atikali simate le Libane. Asengi ye pe ba pe se liberté provisoire po. A fete longo na ba fami pe atali si alobi azo bela. Me babo eli ebola. Encore une fois de plus, cour ya cassation a boycopé sa Sami Jamal liberté provisoire. Ezali sima avocat ya l'homme d'affaires libanais comme kalisusu ko seng la client na bango liberté après kaka libération et Vital Kamere oyo bazalaki condamné na Sami Jamal na procès 100 jours. Kotala Lolenge, ancien directeur ya cabinet ya mokonzi ya mboka asili kozwa avis favorable na ngambo ya cour ya cassation pour na raison de santé enfin que akende ko se faire soigner yangonde e motiva ki lisusu ba avocat ya Sami Jamal bazonga lisusu na cour ya cassation pour na kosala une fois de plus des mondes de liberté provisoire en faveur ya client na bango. Kasi boti kanaib sabino demande na bango ezali rejeté na ngambo ya cour ya cassation. Likambu oyo etiki ba ONG ya droit de l'homme kimiate wapi epai tomoni akage ya George Kapiamba kotalisa ete décision wana ezali discriminatoire pamba te boni boni basili kotika Vital Kamere kasi baboyi kobimisa Sami Jamal alors que bango mibale bazalaki akize po na même dossier bosengeli koyeba ete Sami Jamal azali kaka na prison ya makala wapi epai azalaki bongo condamné po na 6 ans de prison na appel na boye mutuna ezali kaka ya koyeba soki cour ya cassation yepe akomi kopona bilongi neti ba oyo wana tope ezali na likambo moko songolo pakala oyo ezali kosala ke babo ya kopesa Sami Jamal liberté provisoire dossier oyo tozotala pe tozolandela avançons seulement polobi ekoleka lelo. Procès ya Olivier Punga constat et salemi kuna na ngambo ya kasho ya Aner Bola na ba juge bakitaki. Troisième séance ya procès Olivier Punga et salemaki mercredi 22 décembre oyo na cour d'ordre militaire ya Kinshasa Gombe. Wapie pay ba intervention ya ndenge na ndenge salemaki kaka ndenge zalaka. Na sima ordre pesamaki pona kokitana lié oyo victime akufaki pona kosala constat donc na établissement il y a des jeux ba bimi libana ba oyo ba mataki na jeep ba mati ba oyo pe a bus ba kotaki destination des jeux kokoma na bango na direction générale ya renseignement pona kobanda musala ya kotala kasho oyo Olivier Punga kufaki botala mobange na mu comprenez botamaki entre colonel Mopepe na ba avocat ya parti civil. Après visite ya bakacho e bandaki kasi bango nyonso bazalaki bien ba papier na ba stylo na maboko pona kokoma ba constat nyonso o police scientifique e kobanda kosala na kamwa bikuku oyo nde babombaka ba deteni bota leta na yango mawa kasi na bikuku oyo nde place Olivier Punga kufelaki kasi tata oyo alati pembe yende police scientifique donc vérité nyonso Olivier Punga izala maboko naye kasi bino moko boyoka analyse naye vi la taille de la personne vi la masse de la personne quand ce basket le nez va se détacher jusqu'à ce niveau c'est à dire la personne est encore en vie elle ne peut pas il n'y a pas aucun mouvement à faire dans ce sens là bino moko boyoki o elobi police scientifique. Par rapport ya constat ya liwa ya Olivier Punga oya midye mbika ki na kati ya kasho, selon bakambi ya DGR. Ale, bazonge la ki lisusu OPJ oya zare ki na dosye Olivier Punga, ye na mupanzi na ye, amona ki angolo kola mpoka lele la ki ye kuse, paske apesa ki ba explication ya ndenge na ndenge na cour d'ordre, ka sitan ba komi si ule liye, ba bande liye lisusu, bo ka ndenge a betagi betagi mounok. Tango na zongi. Nene okuta police ya biso wana brigadier awa sima na defin awa na chemise na sima alors balola ye chemise nakokola na sima a partir ya porte na bi fongola ye fongola ye fongola ye en tout cas descente oyo efungoli vraiment lisusu ba porte ya vérité oyo ebombamaki na sima ya Olivier Punga kasi toza kotalela kaka dernier verdict ya cour d'ordre militaire donc affaire oyo eza à suivre.
Ba parlementaire debout ba betana ki makofi kuna na ngambo ya ipenbo landa ndenge nini lekati. Boko kanisa yango kilt ya aseka kalembele mbepa ya pasteur François Mutombo voici l'homme. Tozali nde na parlement debout na cellule ya ipen. Mama oyo bozali komona ye aza combattant ta bagara bitumba ya ndenge na ndenge kasi na maboko na ye. Boko retrouvé cahier na stylo oyo dotuni mutuna ezali ya registre d'appel to pe ezali ya bakotisation ya bakombata na ngambu na bango batiela bango mikate na pointe ndenge batelemaka na moyi soki kaka basombi ya 100 francs aza mobimba énergie ekozonga na nzoto oyo nde modérateur musala na ye ya ko préparer moral na bango avant président amata na podium Moutoubalou Kaka, yeyo, président ya parlement de Bou Céline Lupin, a matina vakoum yali se kite. Degré ya énergie na yeza ko kamou sa passe ki ata pasteur ou alotan wa sara ba prière à tirbo, azaran énergie a boete. Oya ye, tu ebite soke ou tu wap. Ezoa ki e maloba, a banda ki nan nou ko palo la dossier ya sénateur avi Joseph Kabila Kabange na ou a sa ki accident moukoulou ya samedi, a ya ki ko baki sa pe, dossier ya ko tinda Ferdinand Kamere na prison. Ka kana si mayamate ya banda ki ko pesa, e compréhension boulou e ke kota entre bango, e koma kinde li kambou ya Simba Benda, donc spectacle ya Ip Man na anglais et ko ça ma kofieza ko betana oyo kutu a bambi moninga casque ba mota heureusement a misoki la gité président na bango a meka ko pekisa kasi waya mbala moko batiana se ba bomina bango moto bazongeli suko ka matea kosi sana e président ya parlement debout celui ya ipen na ba bureau na enyoso ba kitaki na se a perchoir pour na ko répondre na mituna na biso wapi epai to tuna ki e première question objectif ya ba parlement debout. Boka réponse naï. Toyaki kobakisela lisusu. Nani nde azalaka sima na bango po na komona makambo nyonso oyo balobaka na ba parlement debout na bango. Toyaki azalaka sima na biso na makambo oyo biso ba communicateur ya IDPS. Surtout ma présent au Parlement debout avec les mobilisateurs de l'IDPS. Bato va dans la semaine à Bisso, Baza Bato et Alibosso va faire la moque. Toko senga kaka pardon na ba kombata bozara na moi tolérance parce que bozali parti au pouvoir et surtout ba discours na bino bozala ka yango na ba lieu public komo na bino ko potana Simba Benda boye ba sisu na banzete ezali ki to côté exemple nini boko pesa ba parti o etikali parce que bolobaka que bozali la fille aînée ya opposition. Si y a transport na moment ya ba fête oyo population aza kolela se kolela ba kondi bo sala quelque chose po souffrance sur souffrance. Na période oyo ba fête transport na ville province ya Kinshasa et comme kande benda bika veut dire luka transport transport pe et luka yo et comme la kabaki no kokoso pour na ko se déplacer pe ko vaquer na occupation na bango nyonso oyo po batofa ba koma kana système ya demi terrain pe ba prix ya batike na bango et koma ka ko dépendre na ba air surtout so ki ba moni bat batondi e belé na bare wana kutunde ba reste ba koma ka lo fundu pe lo lendo ko kaka abonné e bongo ba kutana na embouteillage wana ne problème o ko kaka pour lingabo so pa bango awa. Ah batofa pona nini boye boka bango ndenge balobi na micro ya po Congo Mag pona transport ni ko makate e matite me excellent embouteillage ya mon les osenga ke transport o sala na embouteillage kam so 1 heure du temps il est en train de la sur pour que pesa versement le fond chaka ka moi pour que le sa numéro so moye pour récupérer ma tani so na boizo désolé ka transport do matana bitse wa embouteillage o sala wa 2h de mina ya pa. Na ngambu ya population ba boy kozwa zero balobate po bangonde ba mela bouchon boka bangonde nge ba peseli na micro ya po Congo Mag chauffeur ba tota la
retenir compte de l'embouteillage. Il y a un délit terrain. Présence à l'embouteillage. Il y a un conjoint de la zone de l'embouteillage. Parce que, on ne sait pas que c'est demi-terrain, mais il y a un zone. En tout cas, les Kambou Oyo, les Ali Kito, côté Bandegonabiso, Bachofa, Botika, Bizalili Oyo, Pambate, Obozali Konyokola, les Ali Kaka, Bandegonabino, Nanga Moussousou, Toko Senga, Nabakonza, l'État, pour me canon, qu'on s'implique dans les Kambou Oyo, enfin que Bizalili Oyo, Nanga Bachofa, et Banakosila, avançons seulement, Polobi, et Kole Kalelo. Kozanga mai population ya Kalamu akeyi ko tobolatio ya régie des eaux potes bazwa kamai botala bino moko. Awa tozali na commune ya Kalamu précisément na quartier Kimbangu oyo bozali komona na bilili ezande tuyo ya régie des eaux kasi ezanango ya kotoboka kaka ndenge bokoki komona kasi lokola population ya kwe oyo toyebite soki balingaka na bango kofuta kamai na ndenge sengelite ba komande ko profiter place oyo tuyo toboka pona kotoka kamai pe kosalaka misala mosusu bana kutu ba komisa ngonde place de jeu potang mosusu na palais distraction mosusu ezate selon ma information tozi sur place ba tu ya régie des eaux ba ya awa pona kobongisa me bana Kimbangu Dena Kimbangu 3, bayaka toujours kofongola pour que bazo akamai. Rando kutu ekota na nenga kosakana te vedir, ba oya kotoy, bako katisa na ngambo yote. Boyo kabino moko. Cho o, mwana kubuni la cho wana kama 3 wana. Mebana Kimbangu 2 ba oya ba fongola ngo. Bana yole ba oya ba fongola ngo. Ala cho o, ese nga ane, na karachina biso, la police yo zana karachina biso, ba ngonde wazo charge nesku ya cho o. Tusi na biso eza, ba ya ba bongi na biso, cho ba matisa ngonde likolo nenge zaraka na kala. Ba zongi si beto wana na kala, mdenge zaraka ke muta wuti ngambu boe, akati si na beto pe muta wuti kuna akati si boe. Pe cho ba chela biso eza cho o ya kalate. Cho akaleza kiso ozo tobola, ngoto zana kuwe kuna fo yoka. Me o cho ba chela biso eza manzanza. Ba ninga wazo baolu kamai, mebiso koto mai, ezo tambola. Soko tali kubanda awa chili busokuna eza pas na pas. Tuzo benga batu areji dezo kuna kwa hotele so chuo yu mwaenza ati. Antuka boye zali kitoko soko mokete. Boye bibino moko malamu keeza na bakarte mosusu na kisasa awa. Baza la kana pasi ya maya kosakanate. Kasi soki bino na karte Kimbangu bozwi ngolu ya komona ratiyo oye lekani awa boye bozo waka mwa mai. Eza po na bolamu na bino boye bakobate lango malamu pamba te soki reji dezo asiliki balobi mayele kana suko to te boko masusu o president Fati Taila biso likambo kota la bakisation ebele esale makapo na ancien chef de l'état Joseph Kabila ba avoka na ye basangana ki mokolo alobi na point de presse balobi bakoporte plainte l'un de ces 4 matins bo continue kaka Mikolo eleki information moko ebandaki ko circuler na ba réseaux sociaux enquête menée na ba médias internationaux sur Joseph Kabila Kabange président honoraire ya RDC oyo ebengamaki na kombo ya Congo Hold Up wapi epai ba révélation ya ba montée ya ba million de dollars etangamaki na yango ba avocat ya le sénateur avis Joseph Kabila Kabange Ba salaki point de presse moko mkolo ya jeudi 23 décembre oyo et sika ba sanzaki nyonso zaki na mitema na bango po na koloba boye nyonso oyo lobamaki na enquête ya Congo Hold Up bo solo ezalite parce que ba monter ba mbongo oyo etangamaki ke na compte privé ya Chikaka ba lakisi ya ta preuve mon côté donc ezali na yango kaka diffamatoire diabolisation ya kombo ya client na bango pona kokoti sa crise politique na République démocratique du Congo lolenge ba mesana European Investigate Collaborations a abouti à une publication intitulée Congo Hold Up dont le contenu médiatisé à l'extrême s'attaque avec outrance au président de la République honoraire que nous représentons ici. Cette publication diffusée par extrait par les organes de presse étrangères et relayée en République démocratique du Congo et dans le monde est sans aucun fondement.
Makambu ya construction ya cité du fleuve. Mbongo ya élection en 2018. Dossier ya retrait ya ba million de dollars na Banque Centrale du Congo. Na makambu ya BGFI Bank. Oyo ezala ki cité na vidéo wana. Kasi po na ba avocat oyo. Joseph Kabila Azali modèle ya démocratie na mboka na biso. Et puis na Afrique Centrale. Parce que ba œuvre ya réunification ezali e belé. Loko la ba accord ya Lusaka. San situ. Addis Abeba, Bakor ya Saint-Sylvestre, Oyo Sinyamaka na centre inter de Sezen ya catholique, Oyo résultat na yango, et Memaka Malamoko alternance pour la première fois na République démocratique du Congo. Kasibo Simbape boyeba ke, ba avocat Oyo Bazali déterminé, ba lobby malgré vidéo an, et circulé ki na monde entier, et comme pe tour na bango ya kotia plainte contre batunyonso Oyo Bazali ki vidéo. Eh, Congo hold up! Tala makambo zali koluka na mboka na biso. Yango biso pro Congo, dossier oyo, toza kolandela yango, parce que zali nanu a suivre makambo ebandi. Pro Congo magesale libino constat, ba saut de mouton et tchangu niveau et komi wenze bino moko bolanda. Construction ya ba saut mouton ya ville province ya Kinshasa. Et kontisaka ba tu e belé la prison centrale ya Makala, to monaka biso nyon son enge procès en jour, il est kanaka. Kutu, na ba inauguration na yango l'état congolais et tiaka ba disposition tobe ba condition ya ndenge na ndenge po na kobate la kaka œuvre oyo basalaki. Kasi na ba saut mouton ya Pascal na bitabe na district ya Tchangu ba koisa na bango mibeko ya l'état na maye wo bino bongo botala makambo esalemaka awa e koma na yango parking ya ba transport a commun même transcope bis ya l'état moko bayaka kobombe na bango batu kaka awa na saut mouton. 2 batu a misala maboko ba chokoro ba balukaka awa journée mobimba tala nde bazoyinga nyonso oyo bazo luka misala na ba poche ya batu na ba 5 pour que na pokwa bana bango pe balia. 3 et koma na yango lié ya rencontre ya ba Roméo et Juliette nyonso ya Tchangu, c'est-à-dire ba bolingo ya batu ya Tchangu ba pesa na ngoka awa ba mur ya saut mouton et komi koka musapo ba pasteur ya église de réveil ba bongola yango moyen na bango ya kosala ka évangélisation yango bomoni pasteur wa bambiki mutuna munene awa na saut mouton Pascal azo tuna e qui est derrière ma souffrance. Donc, pour la rejoindre réponse, Nengo, tu as l'adresse qui est l'église d'Aye, à Kouébi Sao, tu as mis ça dans la boca, à Kangao Nanzeti. 5. Population Nyon, c'est la Ranachang, ou côté à Mokali. So qui moi, yébeti bango, bango Nyon, so baya, kana bango, ko ton, na la kakanase, à saut mouton, ou yobota, bamisusu. Ba telemi, bamisusu, position waka, yarovan, dans le fiske, Eric et Nimbang. 6. Ba na ba efe, ya bambo makasu, batia yapé si bate, ta la net hygiène, ou yo. Azo bongisa ye banzete po na batu oyo bapona na bango via komedien bikaka chasse tango baroleka awa asomi ata bukambe tuna pokwa azamo bimba oyo kutu lokola kote kezate azo tala kaka ba gofre na ye esprit na ye sali ke azo kaske na ye tchala matoyi botala nenga misi tchombo et puis nzemba zoyoka ezali kaka mbia mbia ndigo di maria donc et poa. Et comme on a un château à battre, ma bonne manière, soit tchang ou soki babalu qui moi et beti bango, baya rende go pemela, awa. Moron a bango koutou. Yeyo a beti faz awa. Ndoto a zolota, et yebi peka ka ye moko. Oyo nde bo moni ba vandeli ba kantina ba jaune boy. Et zali association ya ba maman mbisi ya mai, donc, maleme maleme saute moutope. Et zo comme on a un go wende mbisi. Donc, mawana mawa. Oyo pe, a mi vandisi na mabele ko simbara ya yesu ki. Tu évites ceux qui assurent à la salon de coiffure, tu pèses à l'istratégie à Kobenga Batoua Kangasuki. Nayango, tu conseilles à Kaka, na le général Silvano Kasongo, à Kota Nanou Makambu, oh, ils allaient conseiller ma basse saute mouton et Tchangu, nous quitter. Souka Nayango, Nzembo et Mamakaka Moko, qui a dit qui béni, ba 207 Nabisou et Zanga Frein, n'a qui sait la bazara Nayango, dégré par le Rotabatoua, tu rejoins des deuils nationales. Jibé Piana, l'homme qui a mis le don coco avec BCBG, la machine à musique, ba pesi rendez-vous le 26 Oyo na Champagne Bar. Bolanda lobiboya, bilengue et kozalawana. Continuité à ba fête. Ba fête yango yo eye! Yo kanga bien!
Soki olingi osilisa ane sous le rythme ya bonne musique. Rendez-vous ezali kaka moko avec papa chéri Jibem Piana. L'homme qui a mis l'eau dans coco, baki sela ye moto pamba. À l'occasion ya premier anniversaire, ya terrasse by champagne bar. Mokolo ya dimanche 26 décembre 2021 oyo. Na 17h ngingon, veut dire Noël ezali ndeko continue et longo na bina dame mukulu wabakulu chituka ero. Na yeba kikaka ke okotu nanga adresse eza wapi. Yoka, terrasse by champagne bar ezali bisika kobunga te. Tozali bongo na avenue de la paix, numéro 179 na Kinshasa Gombe, okozala mobimba. Bongisa kaka $50 ya pamba, nalobi bien, $50 ya pamba, yomoko komona ke masolo, eza nango ya kofanda. Tala! Kolukate osilisa ane na se ya ba stress. Ya kaka ka dimanche oyo. Biso nyo soto se detendre longo. Na le patron ya wenge muzika BCBG. Po, avec papa chéri, c'est toujours mignon. Balo baka yango ha. Papa chéri aleki soso na gou. Pro Congo Mage Mokolo Alelo et Keina ko souhaite joyeux anniversaire na Olivier Viku Moko ya ba cameraman na biso pe réalisateur. Kado na biso oyo ya Noël to pesie pour na anniversaire. Tablette oyo. Maye la rabiso ango a chaque fois tozana ango besoin. Bozala ki ebele na kati ya avion et information à Mokolo Alelo topé Sibino, merci pour na fidélité et confiance. Encore une fois, joyeux Noël na bino nyonso. Pe totali Sibino, awa to komi na fin de l'année. Toko kende kakabo na mosala ndenge to sali la kibino na ane eleki. Pe na 2022 po mosala biso mosala nde mosala. Topé si pe merci na équipe rédactionnelle Mobimba pe technique po. Konzo toujours 2022 et kozala somo.